Qu'est-ce qu'il faut? Bonjour papa Molé. Bandeko oyo bazonyokola pina ba congolais. Bino bosti ba maboko bolobi boni. Bon, en tout cas bato ba bato mongo nda donc bazoluka ko déstabiliser nda donc les situations mboka parce que ba konzi ndenge bazoka mamboka bazolinga ba jara batabote. Ba uti soki wapi ba iko escroquer mon tribosom nda ya martyr. Bo biloko ndenge e ko sale masoki bazaki ben trouvable. Mais banga ba situationé ka ba gens bazali a wande ba osala ba biloko nzo kande bato bazota musika. Je suis un peu plus de temps. Bangonde bazwinga bayina ngatia oké non so nazana mbongo na pesa bango pa bazali lo mombo il fallait bateka po barambuse nga mbongo zo kané eloko ngozana ngo diamati za libanga ba bloka boza tout regretable makasi ndeko bosi bango bolobi boni